Shadracom TV. Ouyele, ouyele, ouyele. Topesi balandi nyonso ya Shadracom télévision bambote belé. Topesi babone na biso o nyonso balingaka Pasteur Ali mwana 12 ans bambote belé bo s'abonner massivement. PDG Chandra Kasongo topesi bambote belé, c'est Pasteur Ali mwana 12 ans. Lelo na kopesa bino ba information mibale. Et puis na kopesa ngo na kimia bolo bate na ganga nde na ganga kana zolo belango malembe po ekota bino boye banini zole kana minute oyo. Et à liboso na pesi nano Chandra Kasongo bambote belé PDG na Dallas na pesi bambote belé na pesi mama Kati Ndumbi mama na Rachel bambote belé esika kani ozali na Canada na bosanité ko pesa Olivier Moulamba na Paris bambote belé mbuli Isam na États-Unis bambote belé papa na ngai Damas Balambu bambote belé na Angleterre na bosanité Dona Tchaba na Sumbula. Yango tokosepela topesa bino ba information na minute oyo o mama Élysée protocole landa Pasteur Ali. Nazali na information liboso ezali ya état de siège ndenge na yebsibino ke lelo na yelibino de information na sosola yango malembe boyeba makambo ezoleka na Congo. Awa Fati Beton azui pouvoir tomoni abondi mwana batu guerre na este esili nini esili si guerre ezali état de siège esili si guerre na sens nini Fati Beton etango azwaki mboka oyo na miso nzambe na miso batu nyonso na stade de martyr azui Bible asimbi na maboko alobi nzambe na kabimboka ya RDC na maboko na yo sunga RDC yo utiliser ngai yo zala na kati na ngai ngana tono vide me yo okamba ngai pona kimia na social et comment evana na mboko lelo Fati Beton azwaki makanisi ya kotie état de siège alongoli ba gouverneur et ba civil azui ba militaire achekuna na est bitumbe bandi muke akokoka te akolonga te muke akokoka te akolonga te bisope tuzaka sima Fati Beton ba peuple nyonso ya RDC mobimba tolbite oyo bazokufa na est wana bazali bandeko na biso bazali bantabate bazaba étranger te bazaba bandeko na biso. Chaque jour batu bazalaka kokufa kolela na kolela bana mike ko violer ba mama ko violer ba mama batikali ba veve bana mike batikali bitike Fati asepelaki na eloko wana te eloko wana ezali kotungisa ye mingi nde Fati abundi penza nde umonaka kimwi mwana mobali ya bundi lelo état de siège evandi mais tango état de siège evandi bandongolo miso basepelaki te bamiyibi basepelaki te bamiyibi yango banani ekaka pe batu bazalaka na gouvernement oyo bazalaki na ancien gouvernement wana oyo papa Mosengo abenga ba médiocre basepelaki na eloko wana te pona nini bazala koyiba bambongo bakosa ba mafie oyo bazoboma batu bamwende bazo créer ba guerre wana po bazala koyiba minere koteke omoni koto ba rebelle na tenir FARDC kote pe ya FARDC ba FARDC na tenir FARDC moyen oso bien moyen distinguer bien moyen séparer ki oyo ou bien oyo fait ki oyo azali étranger ou azali FARDC moyen zate otala FARDC na tenir FARDC otala rebelle na tenir FARDC. Si ko distinguer nini no koyeba nini ke o FARDC oyo rebelle nyonso wana ezalaki kuuta wapi na ba autorité ya Congo ya ancien régime ya gouvernement ya Kabila soit ya pouvoir ya Kabila mais lelo temps Fati aye biloko wana nyonso esili yango yoki ba député papa Mbozo pe alobelaka yango alobi bino ba député boyebi makambo ezosala na est
ba député bazolo ba hotel il faut balungula et ba gouverneur basoda bazongisila biso ba civil wana nyonso wana po ba continuer na moyibi ba continuer na massacre ya Lukuta ogereza kuna bateka kaka minere bateka mboka ezalaka kolela na kolela mikolo nyonso te. Fachi azwaki décision ya kosisa guerre esili mais nini euti kosala ma mikolo mibale oyo yamuna lobi lelo na kosolola koyebisa bino information mibale soki na kobakisa ya mike me information eza mibale ya état de siège na ya mibale na kote kozala ya Madidi Fayulu yango tolobi mikolo mibale nini esalami tomoni oyo tobengi peloton soit ba militaire ya ba Rwandais ebele bakoti na RDC tango bazokota na RDC bakanisi neti ke RDC ezali RDC ya kala ya Kabila bakanisi ke FARDC lokola Kabila akomisaki FARDC loko ya pete non facha komisi FARDC loko ya makasi tozongisika Kongo na biso ya kala ke RDC eloko ya makasi yango wana basoda wana tango bazokota mbala moko wa FARDC batali balobi tozali déjà na attaque ba attaquer biso mbala moko bakangaki ba Rwandais wana ebele tango bakangi ba Rwandais nini salami na minute o tozali na 60 soldats rwandais o bakangi o bazana maboko ya gouvernement ya Congo mais tango batuni ambassadeur ya Rwanda na RDC na kolobana eloko wana mais na yebisa bino nde bakangi batu wana bakangi tango bakangi ba soldats wana ba rebelle wana ebele boyo kusala ni balobi te tomoni boyo ke raison na bango tomoni soda FARDC akotaki pa na biso tango tolandi nde akota nde tolandi mais bino bokolanda mutu oui bokomi na frontière azalaki pa na bino nde bolobi akote pa na bino mais tango bomoni bolandi akomi na frontière akati akote na RDC mais il faut les bino siko bosuka na frontière ou bien ngambo na bino siko bokote ebele boyo tozolanda mutu mo FARDC za Lukuta bayaki nde na attaque pour attaquer FARDC to yebaki te décision na bango bien bit na bango ezaki nini yango tango batuni ambassadeur ya Rwanda ya Wangani alobi za Lukuta iloko moko kuna salamite mais awa ya Wangani mais Paul Kagame président ya Rwanda alobi nini alobi nazo senga dialogue bien négociation na gouvernement congolais to fana na mesa to solola bazo kisinanga basoda oyo bakangi mais ye ambassadeur a Wangani alobi eloko moko ezate mais koto le président na ye alobi to solola bazo kisinanga basoda oui basoda bakangami 60 soda to kangi bango bazana RDC na minito ndeko yoki président Kagame aleli alobi bazo to solola bazo kisile basoda mais ambassadeur a Wangani siko ambassadeur a tozolo relation ya RDC na Rwanda na minite eza coupé awa ambassadeur ya Rwanda azongi na Rwanda oyo ya biso azaki na Rwanda azongi na RDC c'est-à-dire na minute relation Rwanda RDC zate à partir ya massacre wana bato wana ebele bayaki kosala nini c'est que bayaki kobotola mboka bayaki na attaque ya guerre puisque bayaki ebele et ou bien bayaki po bavanda ne balobaki bamanya murenge bakotai kala te mais ngai pasteur ali nazomona boye bakanisi FARDC ya kala net bakanisi ke FARDC alani ou bien zolia bien basali ndenge nini bien bazomela masanga nzoka FARDC na est akei musala akei penza kusala yoka kake oui muto akei kusala musala mais tango ba se retrouver na maboko FARDC akangi bango na minute to betel FARDC maboko to yebite lokola Kagame azo senga siko gouvernement ya Congo ke basolo la po bazongisa basoda wana epai na bango to yebite nini ekoleka puisque to monaki série ya volcan oyo salamaka côté ya Goma kuna to monaka pe ba congolais belé bakimaka volcan wana bakendaki na Rwanda kuna Paul Kagame a soutenir ki bango bien encadrer bango bien bavandi bale ba meli après baye kozongisa bango na RDC mais bango bakimaki nde liwa ya moto ya volcan mais oyo bayena minduki bakoti to ebite gouvernement congolais bakozwa décision ni soit bakoloba nini nde likambo boyoki ke ba Rwandais bakoti belé na RDC mais guerre na RDC ezali susute na est kimi se kota puisque nde tozoloba awa bino bato bozana poto lokola ba papa Damas Balambo lokola ba PDG Chandra Kasongo bozolanda direct koleka biso tozana Congo
yango wana na este tolobakere eza lisusu te balinga bacreye mwa eloko ya badepute na bango lokola bandako na bango na Kinshasa esuka na l'intemps moyen mata lisusu eza te mbongo mafia wana Fati Beto akangi yango nde bozomona balingi baaplike eloko wana ke baluka moyen koyiba puisque ezangi liboso mama atie base na moto akoti zamba neta okende mai azokende kotekela ba rebelle wana munition mais makambo wana nyonso bakangi yango lelo bachasser ya kuna ya bom bakomi kenda bazamba koboma bashimbriki koboma bambolo ko biloko kolia mais lelo balingi basala biloko wana bakalkile ke za petite au tozolo baba penyo so ezingi biso 9 pays et voisins makelele ezaka lisusu te puisque Fati ndenga azali na diplomatie ya beti avandisi masolo moye muto tombola sur lipeka o balobi ngai o boyina bote Fati alobi soki oza besoin na minéraux soit dirigé sur tozana yaka beta porte Fati kufungula bokosola na ye ganya 50-50 bandeko oyo bazana poto si pasteur ali mutozo pese bino information eloko ezo tozo nyoko mapona ni tozo nyoko makongo bozueleke bele richesse leke bele ebele bandeko richesse ndezo bomisa biso richesse ndezo monisa biso passe mais biso toko boye richesse na biso te toko ina nzambe te toko ina mutu te tozo ina ba rebelle wana puisque nzambe nda pesi biso bozui oyo ba pays za ebele mais Congo ezana richesse nyonso c'est-à-dire nzambe alingaki Congo nzambe alingaki biso ba congolais ngana yebisaki nzambe te akela ngana za congolais mais na volonté ya nzambe na se retrouver na za congolais na za esengo makasi komona na ba pays mususu mabele ezalaka te ozomona bazoluka place ya kunda bato ezate mabanga na mabanga bazotumba bato okomona ba pays musu mai ezate mais na RDC mai zarara mai bwe we bangolais baloba mai bwe awe bwe awe na Congo esopa mais na ba pays musu baluka mai soki okei kote bakayasi ba mabanga bazero ebele toluka kango na pays musu te tuzana ngwa mais komona ba pays musu bazoluka mabanga bazoluka bazero bazoluka ba roche mais biso tuzana biloko nyonso okomona ba pays musu baluka banzete baluka boye makasa kutu banzete mbila mafuta mbila bandika mbila ba pays musu bazoluka mais biso tuzana ngwa so ikote ya bakana sikro to bengi koko eza ebele so ikote ya kokoti ya kolia ebele c'est-à-dire bozwinde eza ebele dozo mona bato mais zambe siko ya kanisi libiso ke to bénéficier pe na bozwina biso atindili biso musuni c'est Fati Béton Fati Béton oyo kaka toyebisaka Janine Mabunda na Tambwe Mwamba na bango ikasa toyebisaka ba mukolo mususu yozala boko tuna ngulu alobi tuna me agangi me lelo ikomi Joni Numbi otonine ngulu alobi tuna soso kuna lelili bango bakalevu mutondo mbango c'est-à-dire mwana nzambe les pères et les mères nde bapesi biso na minute oyo Fati Béton côté neti ya enseignement ya ba école bino moko boyoki ndenge ezali na ko expliquer bino sima muke na sisa na état de siège na minute oyo tozala ba général ba gouverneur na est kuna na Bukavu na sud est na est kuna kimi koti bakende musala soki na buzobo kozwaka moto okela buzoba o correction ko na bote bango baza kuna te bango bakende musala bomona ki balinga ba triple awa mbongo Fati atendelaka ba soda na front combien 13 millions balinga balia mbongo wana mais tofungula kimiso Fati fungula miso mbongo wana ezo lelo soda zolia bien mwana na yazo tanga mwasi na ya vandi soda azali l'aise c'est-à-dire azobunda liso siko likolo ya liso mais tala ne balinga basakana na biso soda na front bakiko tongela indako ya bien ba musi boina boso siko soda za na frontière alala na mabele alala na zamba na bisobe il faut soda à la place à bien alia azala na makasi ta munguna zoya soda mona ke wi munguna zoya yena makasi ya kubunda yango wana na este akimi ezali muto ko sabinote ba général biso ba soda oyo tozala ba général wana baza ba gouverneur bazali na makasi ba chekime na este likambo ya este eza suskuna te batu balingi balela ndenge nini muke na kota wana na ya kusukisa na makambo ya fayu awa batu balingi balela pona nini papa Musengo ndenga akufi boye azwaki mbongo ebele na makambo etale ba école atongaki ba école bisika nyonso ya Congo et puis ba école wana cher na ba université na ba école privée école secondaire na primaire na zo bisebino école ya catholique na Congo
olobi ke neti ozana États-Unis ata États-Unis ezala ba col cher nde wana te mais okokuta na paroisse moko okuti de école oyoki EP2 EP5 EP3 neta na Mombele okuta EP5 Mombele EP5 EP2 Mombele Saint-Amand de école ok Saint-Félix de école nyonso wana eza école ya nani eza école oya be na yaye oyo samwe na yaye mais lelo l'État alobi ke azwi ba école nyonso na charge na ye bana batango fele ya mwana bozoka milelo na milelo bato bazolela basango wana balingi bazwa bambongo mais bazokosana ke ba congolais bazosouffrir mais yo le nous a congolais pourquoi ozotelema na mwana ya congolais po atanga ofele yo lobi penza na za congolais 100% gratuité ba pesa mona mkonzi mboka mais yo ozotelema na ke mwana atanga gratuité c'est-à-dire ozana ya congolais te nde masolo na minute oyo nako fungula ngoli de sima nakota na lisolo ya Fayulu po boyoka makambo ya Fayulu ndenge ezoleka na telemisi makambo ya auto bengi ya état de siège puisque le kambo faut boyoka titre na ngula ndenge tozokene na information moto a comprendre que pasteur Ali alobaki nini na information ya mkolo ya lelo mercredi le 20 nini eleke Fayulu asalaki mutu na biso ya IDPS bandeko tozala na busolo Fayulu azalaki mutu ya IDPS azalaki na lipeka ya Papa Etienne batutu ubie bandeko na biso ya bandundu bayebaki Fayulu te biso nde tuza kuvanda na Fayulu biso nde topesa Fayulu kombo ya soldat du peuple mais toyebaki ke mutu nyonso avanda na Etienne azaka na maye ayebi politique yango lokaka soli kolia kwanga tikila bateke kende na mai ndombe me politique yaka na IDPS okozwa politique toyebaki Fayulu ayebi politique nzoka gaza azwa na mutu ya kopal bakushere eza na mutu yango na sengi muzitu na bandeko mususu bazwa Fayulu bakende na ena CNPP babi misaina ba pushere ya gaz wana po ayeba politique puisque azaki mupanzi ya Papa Etienne tisko ayebi politique te yango gaz wana ezotungisa yemi nini eleki Fayulu tokena na election alobi te machine wana eza moyibi tokokende kuna te ba partenaire na ya Europe ba européen ba yebi siebo tokende ya boy mais tango amoni ke e mapolomi akanisi net fati akondima machine wana te mayoko ko fati alobi ezala machine ya moyibi ezala yesolo biso kende mapono tokei mapono tango tokende maponomi Fayulu amoni etikali 4 jours pa élection ebanda ali ayikondima o tokei mapono ba partenaire na Europe ba européen ba yebi siebo Fayulu tambula bisika nyonso yo tambula ki oyebisaki bato na ba province ke bokende na élection te machine eza ya moyibi oyebisa bango Fayulu akokaki te mais tant tokei na maponomi Fachi beto abimi na élection abimi penza to voter abimi Fayulu ayeko bima oh nazo réclamer vérité désir nous réclamer à cause ya quoi ya à partir ya nini yo boyaki machine à voter olobaki ezali machine à voler na ok na élection te sikoyo vérité désir na Fayulu ozulu kila moni na papier ou bien na nini bomona na no place Fayulu ayebi politique de place one akoni comme vérité désir akitabu vérité désir mais yo boyaki machine sikoyo vérité désir ezana kati ya adversaire ya machine mais yo ozulu kila mona nini eloko ya liboso Fayulu akokakite ya wana batu na batu neba kuma iko sec mais lelo Fayulu alobi naza opposant oui tolobi ngolo police ela na yo kende za la opposant Fati beton mukonzi asika lobi boyi muntu atele na Fayulu te soki azokende élection botika akende azokende nani marche ou bien meeting Fayulu alobi azokende marche tour wa liboso Fayulu ayibisaki biso tour na betaki masolo wana nyonso na politique na yibisaki bino information na boli bisana lo baterme ya masolo mais ezali nde information Fayulu alobaka likambo ya soni monde mobimba bayokaka ya soni bayokela ye souci o bachenga misapi partout na ba policier bakamwe na inspecteur ya la police générale kaso wakamba cha misa partout misa bachaka mwasi yoza mobali ba kucho misa pindeni et puis alobia en français ki bachenga misa partout bande kuisala ki passe na mawa komona biloko homme politique leader Fayulu azobimisa na monoko naye toyeko tikala alinga ke le sous marche avant que ne marche papa Mbozo pe abimi alobi na ke ne marche lokola Fayulu yake na marche na chamu ngape na ke ne chamu papa Mbozo yake chamu azali muyaka 100% alobi na kiyaka le père et le mère ayambaki batu na ndenga liboma berchi oyo kaka Fayulu moya selizate toyo kwa Fayulu azongisi oh nazo ke démarche
marche balobi marche te nazokende meeting balobi kende meeting mais avant kende meeting toyokoyoka sikoyo muyaka mosusu nani gouverneur ya ville ya Kinshasa excellence Jatini Ngobila ye pe alobi nazokende kaka kobeta mpe meeting na Sainte Thérèse esika Fayulu akendaki Fayulu abeti meeting na nani Jatini Ngobila ake kobeta meeting na Sainte Thérèse aza muyaka 100% le père et le mère abeti mpe kiyaka Bercy ya Jatini Ngobila le 8 ya Fayulu le 9 Fayulu akeye le 9 abeti wese toza babusolo koloba teke toza bafanatike ya moto na moto abeti mpenza mama na poto azongi ye moko oyo naosala sikoyo marche wana ezobanda wapi puisque bayebisaki azala libre asala bamarche totala Fayulu soki aza na bato ndenge alobi Fayulu achange direction version oyo tolobaka version achange alobi nazobanda marche wapi nazobanda marche na commune na Ngaba na Kianza amobilize makala na Engaba boyebi ke Engaba na makala boyebi ke bande kuna biso bandu nde bakomina bazakebele yapo na ka bisika bazali siko kuna ke ko sala campagne nini alobi boya to tambula to kende ko règlement kambu ya ram azala ko bateke marche oyo ezali pona boy mais tangu batu baye pona ram balusi alobi tozoke de marche pour kadima abimate atubana bisava tozotalela Fayulu balungwe na marche na bango muto a déranger bango te bako sabino te Fayulu alungwe na marche na yena Kianza vers l'Embesper kotoyo bakombata bazali na 10e mairie Jean-Marc Kabund secrétaire général ya IDPS abengi tous les combattants lubi bokota na permanence nazali na masolo ya kosolola na bino wana ba policianga na bayake belé pona ko sécuriser Fayulu na bato na ye siko basoda bakomi na 10e mairie précisément na entre 10e na 11e tozaka de rimi balewana 10e na 11e ba policier ba telemi batie Congo na boulevard côté bato Fayulu batali siko ba policier belé batali côté ba combattant côté ya siège na bango ebele Augustin Kabuya abukotsaki bango na kati kona akangi bango batu ya Fayulu bazoya na marche boyoka etina balobi bakosi batu kuna ezali tokende ko règlement haram ya lobi tozokende po bachaka jimate tango bazoya na kati ya maboko na bango bazali na mwa caisse otokondela ka batu bi cercueil wana o tozokende ko zo mutu ya papeche tocha na cercueil wana bango baye ndenge balungwe Engaba Kianza bakomi na super mugulu exacte baye bakomi na échangeur ya lemba baleki kuna na IDPS mugulu esakite tango bango moko bakomi na nzela baleki permanence muke bakomi na 10e ali babandi koya po bapikula petit monument ya pape tienne bazwaka mutu wana bacha na cercueil bande kotozala bato mutu wana aza leader Etienne azali premier docteur en droit azali opposant penza wa bundi pona mboko oyo mutu asali makambo ebele Fayulu sikoyo batu na ye baye sikoyo bakombata bazaki ebele penza moya kolobeza te monde mo bim tozala bakombata partout ezalaki na bakombata moko bazoya 5 bamoni nde bazo kokata mabende basiklaki monument po bapikola mutu ya Etienne ale balobi jamais boko kena biloko wana te babandi ko bengana bato ya Fayulu nde bato ya Fayulu bakimi bakoti na nzela bango moko bapanzisa nge babeti bato ya IDPS toboite babeti biso tobeteli bango maboko puisque marche ezaki ya bango basala mais nini ekosala après de lobby lelo to mercredi lobby mardi toyoka bato ya Lamuka bakie kofunda bato ya IDPS il faut bakanga ba autorité ya IDPS ndenge nini babetaki bato ya Fayulu mutu moko kobeta babetaki makasi akufaki lobi komona ikalala bande ko boyo badano kombola komona ikalala siko biso totuni na Lamuka kala na kende kulukani akende ko sala nini puisque toyebi bikolo nyonso ezaka na parti moko ya IDPS nde esangisi bikolo nyonso ya RDC mais na Lamuka mulu baso akekuna bakoboma ye bakondo mamulu bakende kuna tabalo baza traître ayeko kozoba secret na bango akende kolo lobi okala na kufi mais yango tozoli bisabai balandi pasteur Ali mwana 12 ans puisque il est kaki lobi bango baboy kombo kadima siko kadima ngo azamuluba obi azapto bano siko lelo balobi ke biso to bomi kalala
bango bakomi na kalala to bake na bapende komba kalala bimi na bambunda komba kalala bimi na bambara komba kalala bimi na Cameroun kuna komba kalala bimi to kende pe na Brazzaville na Oyo komba kalala bimi boyo kama solo ya batu ya lamuka biloko bazo sala o babomili biso kalala bino depuis ka bozwa kalala bogoyi kadima pwana kadima siko lelo ko baluki to bomi kalala bakei ko boma muluba wana babalisi bakosa o biso to bomi muluba bango lukula balinga baluba te muluba ko to pe na accident na lamuka te babomiye olie likambo ekanga bango babaluki o bazwaye IDPS bakei ko boma muluba mais muluba nde bazo kufela moto IDPS akena boma muluba ndenge nini nde bozo mona na minito bakei ko funda to ebite so bafundi wapi bakanga ba autorité ya IDPS mais yango to lobi tracer ton d'élite tozana bibembe boni ba photo boni amsusu ezingana mai mona na gatela amsusu bibembe amsusu fos komina bakunda to ebi esike kendate tana na joni numbi atamba ke bimisa manduki na ndako ya joni numbi bakeko ko mona ba photo ya ndenge na ndenge biso to kwa kizena mais biso to na ba preuve to yebi ba Claude Machala ba papitamba ba Bouchard biloko basali ba Caleb ndenge batumba batu na permanence ya IDPS mais to sali revanche te to funda mutute mais yo lokolo lobike biso to bomi to beti ndai ko yena biso ba preuve ona tisa olobike ba bomile na 12e mairie est-ce que biso za na 12e mairie biso limite na biso za 11e mairie na 10e mairie yango so mona fayulu politique ayebi na ite yego batindi batu na ina permanence ya triomphal kuna bakeko sala soki ndeni ne komi bakeko panza base na ngai est-ce que fayulu azaka na base yango na zo bisabino mwana batu ayepo sunga congolais social et vente na minute guerre wana Cécile awa bana bazotanga ofele puisque balobaki tokoka ofele te mais ofele yango eye mais balingi kaka likambo moke tala na ndenge balingaki bazwa likambo moko wo ezana mona tina te balinga bazwa ngwe koma sikoni neti likambo nini basi présent bazo wele botala nanu bato est-ce que wana ezali likambo ya kuagrave est-ce que wana ezali likambo ya koloba et puis boyebi bieke muluba azaka na bibala bala muluba azaka na bibota bota muluba ko bala basi ata komi Jacob Zoum ancien président ya Afrique du Sud basi 12 est-ce que azaki muluba on peut faire ba pasteur bazana basi 2 3 mais fatia sa mubala aza président aza pe na poste ya basi ya ko bala etali bino na nini balinga ki bazwa likambo wana neti likambo bakomisa musiko neti ndenge nini mais bamoni likambo wana yo ko zate oyo pe bazolobela ye ekipa akipaka te baketi basuki tala sikoyo makambo ya social batiki ya este ko ya guerre ya état de siège batiki sikoyo balati likambo moko ya ram tala bango ndenge bazala soki bazoki kaka likambo mokebo ale balati yango ekomi ya bango mais na minute na Congo nazoyebisa bino tozali na président oyo mutu tu azosepela na ye mutu tu azolinga ye aza na église moko te lelo akendaki na église ya mama Olangi elekolakisaki azali mutu ya baeglise nyonso mais awa nini ezoleka bango balobi bafundi biso tozozela tomona puisque balitaka nini ide na bango ezalaki bakanga Augustin Kabuya mais Augustin Kabuya ezalaka na likambo na mutu te Augustin Kabuya asambela na kadi matin Augustin Kabuya asambela na Branham atumulaka pe mutu te Augustin Kabuya aza co-circuit soki boningisi ye nde azongisi so bopaki libanga na mai azongisi lokola mama Élysée protocole alandaka Augustin Kabuya masolo na ye makasi ezala mama na ngai kati ndumi na Canada balandaka ye sikoyo yo bokosuka sikoyo wapi na minute oyo awa Fayulu alobi nini Fayulu alobi lokula kadi mabimi jamais ata mokolo moko te kadi makotanga kombo na nga yango tomoni sikoyo na minute Fayulu bandeko balandaka pasteur Ali na poto na chaîne na biso Chandracom awa Fayulu aboyi élection alobi jamais nakokenda élection wana te namoni ke kadima akotanga kombo na ngai te Fayulu a raisonné à joindre papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba papa Etienne alobaka ngo mulunda oyo ata na gagné akotanga kombo na ngai te lokula Fayulu pe ayebi puisque kadima alobi recensement na identification na élection mbala moko Fayulu ayebi sikoyo na recensement akosala nini akoloba nini oui ma information oyo na ila kibino ezali nde mibale oyo basango na minute oyo basuki
moyen ko sala ezate ba comme yo to vendre to solola boko solola nini avion ese comme likolo maso pe linge kuma na mbandaka maso linge kuma na Lubumbashi sikolo ese leki lebo boke na solola sunini aw masoliza kitoko bino moko boyoki ndege Rwanda azali ko réclamer ba soda na ye boyoki Fayulu alobi na kende na election isuste pa na libala tango mwa sino akoya na waleki na ye bakokoma na libala leki ya kuzonga mwasi atikali na minito ba ministre ezali ya Lamuka ezali ya Moïse ya G24 ezali nini balanda kote mayo chola balanda kote misezo kende balobi ke mwasi alanda mobali te mobali nda alanda mwasi sima mobali nda alanda so atali bole misanga bandeko eza information soki mobali atali vunde se mwasi lisoko zo ni sepelise mobali akolanda na minito ba ministre balandi de Fati Beton balobi Moïse to yaka na yote obotaka biso te otangisa biso kelasi te toyaka na binote biso to ba congolais to tikali na congolais c'est-à-dire majorité ezali 280 ministres et 280 députés tout ça n'a pas 280 députés baki débat majorité déjà ezana maboko président Fati Beton omela autozo kende maponomi kadi mape asia lobby nanga malumalu ngoyi mulo ndiye mtu apesa ka formation ya ekosala musalwana ye mtu atangisa ka bango ko pesa bango ite ko séminaire je crois ko pesa bango séminaire pour ba yeba ndenge akokambaseni bazongisila ye mayele nayi lelo bango likula baboyi siko bino boboyi ya kadima ye wana abimi bobundise na façon nyonso abimate siko abimi bokosala ndeni siko cour de cassation azawana cour constitutionnelle bazawana bino moko nde bokoyeba ndenge ko sala puisque bomona likula lipa na nguba bomona likula loko kosakana na pouvoir basakana na ngote et puis boyeba ke to bondi pendant 37 ans na tanyo sotilelo tozo pouvoir kaka 5 ans totiki la bino puisque bino nde bobundi ko leka biso bozo mona ndaxia Nelson Mandela te ba pasteur ali biso botalanga bien na mona 12 ans na change ka teme na bundi 37 ans d'élite tilelo sikoyo to vandisa social lokola biloko ko lezo ya yoko ba wobo na boy namoni na komi na suka ya émission ya mkole lelo ya Chandrecom télévision na biso ya kitoko makasi ya PDG Chandre Kasongo Chandra ki Kasongo na Dallas Bambote belé c'est passé à lui moi na 12 ans azotindiro Bambote tozali to sala musala to koba bo savonner massivement tozakana esengo komona ba congolais bazana souci ya koyo ko vanda kolanda pasteur ali na minito ya information moi na 12 ans na kenda ka côté te na opesa information ndenge ezali na finga ka mutute na chola ka mutute na zo pesa information yeba tuuti wapi to komi wapi pe to zo kende wapi na minito to li to comme ça 3 ans na pouvoir ya Fati Beton to zo betela ima bo aza à l'aise aza président Union africaine ya SADC ya RDC 3 brassards awa kuna na este makambu nyoso o balobaka la guerre finish kitoko makasi bozo numéro ya téléphone c'est pasteur Alimon à 12 ans plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77 PDG Chandra Kasongo Bambote belé